Parce que ngai loko kisi zelo kwa bloko kolia. Ce qui dimanche na mone, ce qui chaque jour na télémi. Il y a un problème. Nathalie kisi na ngai te, ils ont problème. Na yokili yangwana na salaki lettre na kotika na parquet na retirer dossier. Tika na continuer maman pardon. Tana tiki dossier na retirer de dossier. Wale sandima kiteke ngana limbisi. Aipona ndima ke o limbisi ngai ese okoki koya na église na ngai bato ba mona. Ngana bina koki koboya tina koyo kaliloba ya Nzambe. Sungana bakina bebisa lokumu ya mosala ya Nzambe na kroba secret mosusu na ozana motema na ngai batinyo ba ko kamwa yango. Mena sengi pardon tutika dossier wana. Na sina limbisi pena ko ikozongana ni kamwa na sute. Afuti combien? Non. Voilà ça. Afuti ngelo ko mokote. Ah yedi. Même un front na ko ba ko polele. A pesinga me affronter. Ah. Na ko ba ko polele. Po Gisèle bagango bien. Mingi bakusala commerce na kombo na ngai. Ajukisa tina se akamati ma Bible atina likolo. Mino monike pasteur ya solo orkena se kuna likambo ya li. Babi si bon mon absolument vraiment les lors ma doko d'abandon comme nos santo beta to senga colissé to senga permission et ça grâce à Patrick Momo digital. Siko mboka na mboka ya ba kontinango awa siko digital ya solo Patrick Momo ha. Yete kangi masolo ma solo ba image. Oya ni boluka na Patrick Momo awa makamto za kitoko. Kitoko lilo. Bako sabino te yango ne mikolo yo. Wana pena to Mathieu Kiti. Soko tuni Nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3W bomoko mboka. Bino bomona. Nzambe soko mise mission bongo bino bosa wapi. Nzambe soko mise mission bongo bino bosa wapi. Nzambe soko mise mission bongo bino bosa wapi. Pona sito yo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba. Mais nazo senti na motema nanga keza site moko yo kende musika. Yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso. Nzamba pesa bino ba makoki. Place bozai ko suka. Nzamba mema bino likolo. Nzamba mema bino vraiment likolo. Nzamba baksela bino ya mingi. Ngalo kwa prophète na pamboli bino. Nazana maloba o na koyi koloba par rapport ya site. Na ngina sa site oyo rien ne sera comme avant. Bobangate, bozonga pesimate, bo affronter pour année oyo eza année à défi. Année oyo eza année à percer. Toko percer ba mur, toko percer. Alors bomoko mboka par la grâce de Dieu, Nzambe akosala makambo minene pe toko témoigner ce que nous venons de parler aujourd'hui. Nzamba pambola bino, apambola bandeko nyonso oyo basala kana 3w.bomoko-mboka.com. Merci donc tous zoka mapamboli quoi. Avec papa Charles ayebisa bino yo muto komeka na bomoko mboka ozo maladi nini. Alors yo ko yina bango il faut bela guat, il faut bela guat, il faut bela guat. Si te zaka moko na kati ya Scandinavia bomoko ya mboka ya Patrick Momo vient na biso papa na biso to lela fort salamu lezo mona na bomoko ya mboka international toujours. Bomoko ya mboka.com et simba mina imoko digital momo yepe.com. Ozo lukuki la dona kingo. Donc bo pesa lisolo ya site oyo na bolingo bazana ngo pona mboka bango pe bazobundela mboka na ndenge ya bosolo na ndenge ya justice. Alors yo ko yina bango il faut bela guat, il faut bela guat, il faut bela guat. Tika Nzambe apambola bino. Ba travailler il faut respecter un peu ba ancien patron na bino donc eza ma eza bongo. Donc yamona pesi mote pa yimogo ba lobby le prophète de la presse. Pour l'image ba lobby eza digital momo il n'y a pas D, il n'y a pas 3, il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Ba travailler il faut respecter un peu ba ancien patron na bino donc eza Na yokili yangwana na salaki lettre na kotika na parquet na retirer dossier. Tika na continuer maman pardon. Tana tiki dossier na retirer de dossier. Wale sandima kiteke ngana limbisi.
aipona ndimaka olimbisi ngai ese okoki koya na église na ngai bato bamona ngai na bina koki koboya te na koyoka liloba ya nzambe soki ngai nabaki nabebisa lokumu ya mosala ya nzambe nakoloba basekret mosusu oyo eza na motema na ngai bato nyonso bakokamwa yango me nasengi pardon totika dossier wana nasi nalimbisi ye mpe nakoki kozonga na likambo na lisu te. Afuti yo combien? Nani? Walesa. Afuti ngeloko moko te. Meme un front nakoloba yango polele apesi nga meme un front te nakoloba yango polele. Voilà, mbote na bino ba internet nyonso ba o balinga olanda www.bomokoyamboka nazongi nanga après malade nazongi ndeka yedi ya biki bo comprendre déjà na invité nanga lelo. Merci na bandeko nyonso ba pezo vraiment souci ya kobenga biso to bongisa Yvonne côté bana to sepela kité en tout cas Yvonne a bongisi tara le bel échanger mbamo nasi na bongisi. Merci na tonton Patrick Momo babi boss na biso sa yo to kufi donc www.bomokoyamboka oyo wenze tambola ke bana fausse information mama kambia le barabe oyo wenze tambola ke bana fausse information parce que la vraie information to dara na awa na boka ndobo kombo changer te zara ya ngwana émission ndenge boyebi mais nazanga mote nazana invité nanga o bomona nga déjà na ye boyoki déjà ko bolendi na lobine bandeli na pesa yembote ya boni yo mama naza malamu trop na pesa yo pembote ya dinamoni santé c'est bon nakomi kitoko pepele nakomi kitoko ko tuna tina tuninga po ba misusu peut-être ba mono nenga na mono bete mais na sepeli boni kasi naza malamu naza malamu ya solo penza naza peut-être bien ya to dena souci makasi est-ce que dingo obika po émission to sala ki ozotala mama makasi ti siko bato bazotuna babenga lisusu Yvonne zonga nanu tomoni yedi ya komi évangéliste or l'émission na confirmer nga ke azala ninga zalaka yango ya solo ya lokuta te naza évangéliste te aza évangéliste amen no ba évangéliste mote comme évangéliste te ya nafundaki walesa na parquet ya mama bato mama ezokota polémique yango so na biyo mama mokambi ya bilobalo na bilobalo bate na osala ozoloba bilobalo bate ozande ko ba vérité ya likambo parce que nga mona yala wa ofundaki walesa nafundaki walesa na parquet matete walesa la lobi na mabana parquet matete lokola nga nazali mwana matete aza kobanga koyela matete bakamati dossier batindiki yango na 4e mairie tango batindiki dossier na 4e mairie toki kosema kona nga na walesa bino mibale je mibale ye na avocat na ye nga pe na avocat na ye. Est-ce journée tu viens information non ngaki soy communauté tribunal nde ba journaliste ba koyi koya mais le cas n'est pas magistrat ba journaliste ba koyi koya ofundeli nini musala nzambe yo zamona nzambe na fundaki but na fundela ki elika musute po azwaki photo na ya hôpital onelaki na kondaki makasi akamati photo wana akekuta na internet ita les 5 continents nyonso bamoni yango esalaki ngai pasi mpona kobimisa photo ya motu na internet il faut senga permission na ye moko nayebisaki nga talika moko te namoniki nayoki kaka ke photo ya edingo ebimi na internet bazotala yango ndenge nakomaki nayebai ke nakomaki mokufi yango nayebisaki nga pasi nafundaki walesa ya vraiment tout ça qui ça tout le bana nenga king ozobela na yo to yebi ba nyonso so komi na suka bongo la motema te mamwe komi nga na suka na ya manzambi nga na sina bongola motema banda kala parce que na sambela na apostolique ya mwe mambo nga lo bezo wana yo sambela mambo to bakisi ba nyonso ba yebi lingo mto bakisi mais so zo sambela bon zo sabzo ko banga mais c'est son le biki na sambela te na samuta bakisi na bakisi na na bomanani kacheri na kufali kola kisi na seka mpona ebiki ce spectacle ah bon oyoki na seka mpona ebiki ce spectacle na boma moto moko te na samba na tribunal te na samba na bureau la police te na zananga ipepele mais wala sa yeko tala yo atanke mosala nzambe parce que to yebi aza pasteur munene aza quand même renommé lelo na Congo so yeko tala pozo bela mon loboko yeto bikisa opé contribution na ye pour fonder le sokolani te na funda le bien
na funda ki po akamata ki photo na ngai edingo za mutu munene bayebi tango pasteur ayekota le dingo na ndenge watu bayebi ke dingo azanganga za mutu bakisi mais pasteur ayekota le pia yambie est-ce que linge ça rama ben ndenge mema ki on internet soso te ezaki mabe parce que photo na ko yeko lika internet ite soko yeko tala mutu pona ko lisa mutu na internet il faut senga permission na ye asenga ozo ki mo eloko ya asala ki mo eloko mokote ipa ko le mezo ki ba pasteur mingi ba ko pesa ngelo ko ke kamata osimba ochana yepeta na kwanza mo eloko ezaki déjà ba masombi machete te oya kisiko pesa nge pa ko lami pona ajwa filme na ngai akende ko ridiculiser ngana 5 continent siko bosambi bosuki wapi magistrat pesinga conseil na ko l'appel moi ebe na pesio magistrat na numéro na 4 mairie ba pesinga conseil et moi sinanga zali mwana ya pasteur tata n'est pas li pasteur robinanga yeke champion na sengi pardon kolinga osala jugement na basali ya nzambe te na yokeli bokilo na ngai tanga boti mosi na nga boti pe na ngai na yokeli ya ngwana na salaki lettre na kotika na parquet na retirer dossier tika na continuer mama pardon tana tiki dossier na retirer de dossier wale sandimaki teke ngana limbisi ayipona ndimaki olimbisi ngai ese okoki koya na église na ngai bato bamona ngana bina koki koboya tena koyoka liloba ya nzambe nasimizela nake na église asambeli asali oyo ekoki mpona kosala ayo bato babiki ngai na komi évangéliste so na komi évangéliste mpona kosa bino Amen. Le évangéliste Nas évangélistes parce que jusqu'à présent quand la samela kana neo nakende kilokata nakende na kintuati nakende na nkamba nakende ba église ndenge na ndenge pourquoi wala kake pa ya walisa non totika na lingo yoka solo na totika parce que le quoi to site sengani ba pardon na papa walisa tout ça ne sengo c'est le loyo na lingo yoka makambona disuta Ozana on a raison oui on s'est tambola que bana fausse information parce que l'avant information ezakara awananga Yvonne d'abord andobo www.mokoyamboka vérité yango wana yedi ya bibi son sototika pour tout le monde on est na internet est-ce que wale somtatindi bango est-ce que ça volonté ya lingwe moko na rabaka ngo bien que na soki na funda ki wale sa tina to komaki na tribunal na kana ko funda wale sa pa ki ba photo obi kinga kufaki mais l'intérêt nini parce que ezo ki photo à nos parce que ça qui image et si elle est kaki a to fundi o gagner ni non donc funda ki na contre-valeur que non dona ka nakende ko funda epo ke mbala mosusu asala suri kambwana bona ko bendeli to ya za papa na yo natalaki place to okutana ezalaki te yango nakina lukaki magistrat to ke na tribunal interprétation ce que obatu bazui lingwe afundi mosali na nzambe ya iti elobami makasi bazo kama ezana problème te pour le coup lokumu ya mosali ya nzambe te songa na bakina bebisa lokumu ya mosali ya nzambe nakoloba secret mosusu oyo eza na motema na ngai bato nyonso bakokamwa yango me nasengi pardon totika dossier wana nasi nalimbisi ye mpe nakoki kozonga na likambo na lisu te afuti yo combien nani walesa afuti ngeloko moko te meme infront nakoloba yango polele apesinga meme infront te Walesa le grand doki na Kinshasa oyo akima Mbujimai afuti edingwe ya edingwe tonango ngenge $10,000 po aleka na te basala témoignage ke ya edi abongwani pe ya edi alongola plainte oyo nga na soutenaki ye kokende na parke ya edi abengaki na bino pastor omoni eza masolo mbongo yoko pesa nga 10,000 te mutu wana pesa nga 10,000 nga nazosola nga 10,000 et puis na osala o ngana zo sala donc ça va passer en photo sur à Londres à Tibomo doit s'endonner 200 pour funda message avec ça on dit likambo ezali te na banzi bomoni ngana walesa tozali awa voilà tokoza filme ngana walesa tokotinda na poto na internet po bamona ke makambo tolobaki toyishuri
Pense que bino batokele kofunda. Tozokende na sinedini. nakoloba ngo polele nazoloba polele walisa pesinga ata infronté plainte kaka boye maza papa ndine kaka boye deuxième yaki na mesa boye walesa ne lingwe kepe kaka boye lokola nakendeki na parke kofunda nalipe motu mama journaliste nayoka pe conseil ya bato mpo nazali ebembe te fo nayoka pe conseil walisa apesinga eloko te oyoki keo que no futa dommage d'intérêt opona bisaki lokumu na yo apesinga ete eloko mona dommage d'intérêt aproposaki yo quand même ke fa futa yo ndenge asalaki yo ndo boyi te apropose mpe yo te yo te aproposaki alabaki apesanga eloko moko te mpo abimisa un franc na poche na ye apesa ngai il faut na bana kosambela epai na ye abaki il faut aconditionné que sambela pana apesinga condition il faut na bana kosambela epai na ye alors akomemanga na mikili ya poto baétats-unis akomema ngai opesa témoignage na mokili mobili ntango ozokenda poto toke na yo toke na états-unis tokei toke na lubumbashi toke etingwe azobimisa motakala ya sata mais namonaki miki eloko wana ya eloko moko pamba mpo na sina kende bapoto nta mpona kende lokasuni mpona kota bawalesa amemanga na poto non toloba bien tozala clair bato baolanda biso bayebi toza mikolo obanda kosambela mpana ye tobongola motema na bana kokende epai toza noka elingo na yo bongoka nazwa bakisi na ngai nakanga kotika epai ya walesa ozobondelo eloko eza mamba vi na moko ya komobondelo te parce que ngai eloko okisi ezoloko biloko kolia soki dimanche na mone soki chaque jour na telemi yango nde problème natali kisi na ngai te ezali problème eli obligatoire fo natalenga parce que tato ya bota papa na ngai so boyebaka te komo ne edingwe ngai aza mwana liboso tata na ngai koko na ngai alayi kobunda libanda po beta ye eyelaki affaire alors akamati biloko na ye nyonso atiki na maboko na ngai kokosala mabe eza likambo ya famille donc tolanda molai te nazala esengo mingi ndenge boconclure te na paster walesa te tosi toyokani keno mpe église te ngai naza na neo apostolique to bato ozobanini ke edingo akomi soki nani oyo tozotanga évangéliste mais eza lokuta so nakomi évangéliste mpona te ya bino mabe nayebi makambo ya nzambe makasi mais naza évangéliste te naza na neo apostolique okoki kokoma évangéliste te yedi okoki kokoma te nyonso elaka mokano ya nzambe nzambe nde moto abongisaka programme na biso na mokili awa so nzambe alobi boye boye moyo boya yango ekozala te lifolanda yango oyoki walesa akoki kopesa ngai grade ya évangéliste te nzambe nde moto akopesa ngai oyoki walesa pa bien opesa o te apesa kaka condition po amemona po tokenda mpe po tokala mais est ce que ayebeki na poto babengana awa mpona mambo te nakokende poto na mwaye oyo walesa apesi ngai te so aza na besoin kotina ngai na poto aloba nini bon edingo etala tike yango oyo kende meme séjour na poto ozonga non mpona fana na église na ye mpunga azaza na église na ngasambelaka paster walesa kolinga atika église na ye akende église te avant nani aza na bakisi te soki ana kisi te etali yali secret ya ye moko walesa yali ko mpe secret mais bino bolobaka yango bien ke yali bien oyebi bien ke passer akoki koyaka mati kisi atina se mpo jésus alobaka yango bien mingi bakosala commerce na kombo na ngai adwi kisi atina se akamati ma bible atina likolo bino moni ke paster na ya solo oroke na se kuna likambo yali papa totika likambo wa mama na sengo pardon totika likambo walesa po episaka non ezalaki vraiment actualité fallait toyeba tozala na assurance biso linga yo kasangwa balabala te nayebisi bino koma mpenza na surtout ona munoko na nayebisi bino clair soki nakotika bakisi na ngai nakotika epa bana na ngai bana poto maître Pablo
na petit makiliba makiliba na pesi mbote na Belgique na kopesa yango pour que wa apota ndimi nango nani makiliba mfandi batanga na soki mfandi yango parce que on sala kachi tango sala kachi nalo bango bien kachi nyuso o sala kachi asimba kisi yango tuzoya lokolo ya edingwe lekana makasi Eba kali kambo edimbo so mona libisala kachi mama jeunesse ngo vandi wana kolinga yango te po mutune yego beba kolinga te mwana sala kachi kolinga yango te tikanga mona sala kachi wana sensible bakuruza biloko nyonso wana ngana biso vérité mais bakachi balbani nige ngana bunda kachi sans fétiche lelo bundi lobia bundi lo konyata bazona taywana azo bunda kaka to la kali kola ringi te to la kali banda ouais le là non ouais biso secret même biso secret oh tant ba niveau ngana bunda 400 fétiche mais pour comme katiel basala ka cérémonie wana na ministère donné tout ça ka katiel ne tout cérémonie mais faut pas kata moto ya soso moto kuma katiel ba moto faut pas ça cérémonie soit ça cérémonie te ou kuma katiel en tout cas bakacha ba wala na biso moli momampe ba travailler il faut respecter un peu ba ancien patron na bino donc eza ma eza bongo donc yamona pesi mote pa yimogo balobi le prophète de la presse kolo image balobi eza digital momo il n'y a pas de il n'y a pas toi il n'y a pas photo il n'y a pas match ba travailler il faut respecter un peu ba ancien patron na bino donc parce que ngai loko kisi zelo kwa biloko kolia soki dimanche na mone soki chaque jour na télémi ya on est problème Nathalie kisi na ngai te ezali problème na yokili yango wana nasalaki lettre na kotika na parquet na retirer dossier tika na continuer mama pardon tana tiki dossier na retirer de dossier wale sandimaki teke ngana limbisi ayipona ndimaki olimbisi ngai ese okoki koya na église na ngai bato bamona ngana bina koki koboya te na koyoka liloba ya nzambe si ngana baki na bebisa lokumu ya mosala ya nzambe nakoloba basekre mosusu oyo eza na motema na ngai bato nyonso bakokamwa yango me nasengi pardon totika dossier wana nasi na limbisi mpe nakoki kozongana likambo na lisu te afuti yo combien nani wale ça afuti ngeloko moko te même un front nakoloba yango polele apesinga meme un front te nakoloba yango polele po jésus alobaka yango bien mingi bakosala commerce na kombo na ngai ajwikisa tina se akamati ma bible atina likolo bino moni ke pasteur na ya solo orke na se kuna likambo ya li babi se bomona biso vraiment lelo ma doko ta bandaka no santo beta to senga ko licence to senga permission eza grâce à Patrick Momo digital siko mboka na mboka ya ba kontinango awa siko digital ya solo Patrick Momo ha yekangi masolo masolo ba image oya ni boluka na Patrick Momo awa makamto za kitoko kitoko lilo bakosa bino te yango nde mikolo yo wana pena to matio kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3W bomoko mboka bino bomona nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi pona sito yo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga keza site moko yo kende musika yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli biso nazana maloba o na koki koloba par rapport ya site nangina ebisa site oyo rien ne sera comme avant bobanga te bozonga pe sima te bo affronter pour année oyo eza année à défi
année oyo eza année à percer toko percer ba mur toko percer alors bomoko mboka par la grâce de Dieu Nzambe akosala makambo minene pe toko témoigner ce que nous venons de parler aujourd'hui Nzamba pambola bino apambola bandeko nyonso oyo basala kana 3xw.bomokwamboka.com. Merci donc tous zwaka mapamboli quoi avec ne papa Charles yebisa bino yo mutoko mekana bomoko mboka ozo maladi nini alors yo ko yina bango il faut bela guat il faut bela guat il faut bela guat tukokosa na te site zaka moko na kati ya Scandinavia bomoko ya mboka ya Patrick Momo vient na biso papa na biso to lela fort salamu zo mona na bomoko ya mboka international toujours bomoko ya mboka.com esimbami na ye moko digital momo yepe.com ozo lukukila dona kingo donc bo pesa lisolo ya site oyo na bolingo baza nango pona mboka bango pe bazobundela mboka na ndenge ya bosolo na ndenge ya justice alors yo ko yina bango il faut bela guat il faut bela guat il faut bela guat tika Nzambe apambola bino